Lingomba mosusu te ekoti ya kimia omokili kaka se lingombo yo lingombo yo ya molimo lingomba ya molimo lingombo yo ya molimo lingomba ya molimo lingombo yo ya molimo lingomba ya molimo elikia na biso ete tokobikisama Afrika, Europa, Asia, Oceania, Amerika kimia ekoti ya ma kaka se biso tokoti ya kimia yango lingombo yo ya molimo lingomba ya molimo. En tout cas, tous à la vraiment actif na ba réunion c'est important. Makamto yaka osala yebi yango na oyo pe tozoka na molimo tata nzambe kaka moto ayebi lipamboli ntango ekotaka na nzoto ya moto bando santika yango yo moko na makambo ya mikeni te nde toyoka awa tolukaka lipamboli na bisika tozwaka mapamboli okoki kozwa mpe malédiction kaka na kati wana toluka tosala bien mpe totombola mosala oyo mosala oyo ebandaki nao na motu ezalaki nao ide kasi mo bimbango asalaka nano na mona na ye na makanisi nano olali apesi yo mwa likanisi oko néglige yango mpo bia salamaka déjà mais ti akomi koinsiste na likanisi yango ti pak église eloko ya kitoko bayebela yango kaka na ngoma toboti ngoma ya bien to toboti ya mabe na kati ya mitema na biso toyeba toboti ya bien to ya mabe parce que on a aussi des projets toza ba visionnaire azakisi to elakisi moto ya monaka mwa moke mosika que nous ayons des unités de tout une unité mais des unités de production pour permettre biso même ata yo pesi 2 mais unité yo peselaki 30 ezo produire 40 ezo produire 100 au pesi 30 lelo unité de production na pesi 30 osali unité wana bano produire ba 100 même ata na maboko bo pesi 2 to 3 mais unité yo peselaki ezo sala ke moi eloko wana tomeka kosuma na epagade donc bato tozali awa tomeka un peu pour réfléchir sur tout ce qu'on peut faire comme unité de production bamama bazali batata mpe bazali toyeba kovanda toyeba eloko nini tokoki kosala dès le premier temps oyo ekoki kopesa biso makoki ya koréaliser tant soit peu moi baprojet tokozala nango à court ou à moyen terme donc c'est ça un peu lelo eza nango fête lelo eza makambo ebele mpenza te topesa bakonzi na biso mbote na kombo tata mwana mpe tata molimo mosana na kombo tata ya mwana mpe tata molimo mosana mama secrétaire toza na ye awa yo mpe telema ngai moko mpe na mitelemisi atake cg topesa na mbote na kombo tata mwana mpe mosana merci pour la présence de Bisso. Merci beaucoup. La vision est. Oui. Le la papa si a formoli déjà quitte ngai na yo otala ozala na problème nana ni na kingandi est-ce que ozana makasi na mabondeli to silisa parce que nzambe yemeko pe le 12 octobre alobi soki nzamba alobi soki apesi et que salemi te bakoloba nini penon nzambe akosi biso. Alors, on soit le baki dans la vision et que salema. Ngai na yonde to sala ba séance ya mabondeli poete likambwana esimba. Objectif na biso ko soutenir lingomba. Tata Simo Kimbangu pe ko réhabiliter ba bien na ye charge zali ya biso nyosto. Papa Jangenda na 27 avril 1991 alobaki en aidant les autres j'aimais de moi-même. De to simba na to sanga na liboke to yaka ba réunion ya mercredi les places oyo to zwaka ba initiative mutu nyonso tout idée na ye zali nécessaire to pesa na ba idée que no to sala bo to zo sabo ta to ko yokana ko sala esengo. Alors la vision to en partenariat na Ratelki ya mama na biso mama Magdala ako sala moi syntheuse ya objectif na biso nde tokoleka
na dîner na biso. Et la vision peut tozoluka bato bakoki ko soutenir biso. Alors na ba quartier, na ba veni, na église tout ça. Soki omoni moto moko oyo asololaka bien, afungamaka ne mpe malamu, obeteli ye lisolo ya la vision. Parce que papa ayebisaki biso basalelaka nzambe ntango tozali na mokili. Alors bolingo mibeko toza te, me misala nde papa kosala nini akoyokela biso mawa. Alors yango tozoluka baméthode nyonso tu tosala malamu mpo tosala mpe makambo oyo eza na liboso. Alors tomoni kote oyo ezali coordination générale nde comité de sage bazomwa empêchement, mais bamisusu mpe bazali koya. Na gauche na ngai tozali na inspecteur général chargé ya prévoyance sociale. Alors ye mpe ntango tokosilisa makambo akopesa mpe bilan na ye nini oyo mpe abongisi mpona la vision. Alors na droite na ngai tozali na secrétaire général, tozali na mama seke vice secrétaire, na suka kuna tozali na papa président ya commission mpe DAF. Donc ye mpe tant que président akotalisa biso mpe bilan na ye nini oyo akosala mpona la vision. Côté na ye mpe chèque ezala te oyo amoni ke non nga naza na eloko boye soki natia yango na disposition la vision ekosunga. Alors opesi yango cordon te, opesi yango la vision te, opesi yango tata Simo Kimbangu tianga ye mpe alobi azongisaka ebele na oyo abonzelaka ye na solo. Alors nde la vision toza wana mpona kosungana mpe kosungana. Alors fo tomonanaka boye parce que ntango tozomonana, ntango ozomonana te tokoyeba koidentifie motuki ngai nazomonana te, mais ntango tozomonana te ekosala biso mpasi. Nde mwa moke tolingaki kobakisa yango wana. Na yango tosengi na directeur ya Ratelki papa na biso telema bana na yo la vision est kombo na ye directeur Félicien Malala. Donc azali chargé d'administration, donc directeur chargé d'administration ya Ratelki. Na minute oyo azo remplacer directeur général parce que directeur général azana mokonzi na Brazzaville. Alors directeur totikali na ye. Parce que moi on a besoin de vision, sauf le dictionnaire autant yango bien, ça dit beaucoup. Je ne savais plus. Il y a qui uniquement pour la retransmission de l'événement. Dans mon état, le chef, ici 3 ans. Non, c'est pas possible. Au 3 ans, tu vas te bandaka, oh non, l'autre aussi 3 ans, tu c'est mieux aux âmes. Gabi ça va, aux agents Nabiso, vous allez en même temps chef de la régie radio, le cancer Ratelki, vous savez que madame Nagoya, vous savez qu'on a un propre, na coupé Sanzela, na poko so bosil si avant et les canaux télévision. So bosil si nous quitter lobby et les canaux télévision. Donc on a pour représenter déjà Nangai Mokopé, on a là si réellement, comme les mots le disent ainsi, vision. Vous appelez pas visionnaire, na vivre en gros, na ko pesa mo condition mon après-midi makamana ko monawa, na ko ipsa nyonso, na ko pe baninga mosusu dans na comité de gestion, et si ka ba bengi ngai kala makamana côté na yango. Pe to ko milanda na télévision de na lobby, sinon na kombo ya DG vraiment, je vous encourage. Ba initiative à une église ya onde papa zoko luka. Nous avons makasi na mabondeli parce que si gagnons so mbumé bimaka ba nini sangara te, des gens qui vont faire en sorte que batia bino ba pot de banane, des gens qui vont faire en sorte que ba sala ke bo avancer te, mais bino so boza makasi na prière ndenge ye moko nzabule papa nzambe na biso papa simo mbangu kenga na lobby bokende liboso. Donc tozali kozonga sima te, mais tozali kokende bibele liboso. Na bongo totonda maluba ya mokonzi na biso okombo ya tata mwana pe tata molimo sana okombo ya tata mwana molimo sana. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, de prime abord,
nous remercions les Très-Hauts, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kianga, lui qui est le maître des temps et des circonstances, pour le souffle de vie gratuit qui ne cesse de nous accompagner. Le groupe La Vision de Papa Diangenda Kuntima a commencé en avril 2019 par le coordonnateur général Land, fils de l'homme, qui avait eu une fois la réflexion de suite d'une initiative de créer notre groupe de soutien aux œuvres de notre Dieu SKK. Toutefois, première rencontre et le début des œuvres furent un certain 25-2019, date marquant de la sortie officielle de notre groupe La Vision de Papa Diangenda Kunti, dont nous célébrons de l'avril 2019 au 25 mai 2022. Je vous laisse faire le calcul. Ça fait 3 ans de cela exactement. Je crois bien que le reste des intégralités vous sera communiqué à un petit moment. Sinon, je vous souhaite tous bonne fête. Merci. La vision est... Oyez, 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 nous sommes les visionnaires de Papa Simon Kimbangu Kiangali. Je les mets en aidant les autres. Na yango tolobi mutu nyonso tu faut apporter un plus moko na la vision. Nde toza na inspecteur chargé ya social yepe tozobanda na ye akopesa biso nini oyo abongisi mpona la vision parce que likambo social bongele meswe mwene o soki tolali nzala na nkamba o soki nini bongele meswe mwene nde daf mpe akopesa mpe ya ye biso toza kaka wana mpona kokomisaka badoléance epai ya nzambe mpe nzambe oyo nyonso mpo akobanda korépondre biso tokobanda koyebisa yango na motu nyonso tu. Ale tozala attentif tosengi na inspecteur chargé ya social bana mpe baza mpe na mposa koyoka yo ndenge cordon lobi eza nango mosala na biso eza mosala ngai mpona nango yo wana aza kuna na Congo Brazza, donc toza kaka wana mpona kopesa papa maboko. Alors kopesa papa maboko eza un franc na yo, un franc ya ye, un franc na nga ntango tosangisi yango nde ezosala ke tosangana nde tosangani lelo. Vraiment na ngambu na nga nakolobaka likambo moko to mibale ndenge toza boye soki bolingo eza te neyebi ke tokoavanse te tosala no amour liboso oyo yango nde kofera koavanse biso nyonso toza awa. Vraiment na ngambu na ngai na partie sociale vraiment tokosala effort nga nanu nakosala effort pour que moi mikie malgré ata à 100% te mais na ngambu na nga mo tâche na nga na meka mpe ko remplir yango mais ba projet ekoya ba projet koya soki projet moko emimi ngo bandeko tosangisa makanisi pour que to pousse projet wana boye na kombo tata mwana pe tata molimo santo amen amen na kombo tata molimo santo ndenge inspecteur alobi biso touti Kasangulu ngai kombo na mbweni mbala Serge naza président ya Afrique division unique Mbalupai et naza chef coutumier na Kasangulu presque ba fétice bazala kwa biso pe bazali et ba fétice mingi bakunda maka mingi na village ba ndima ngomba to sangani awa le na komba la vision. Depuis que dans la vision, tout ça n'a pas donné volonté à mutu na mutu. Donc biso tout ça papa sengi biso to pesi. Mbongo zo ngo wapi na poche na biso. Nde place mbongo ni ke uta.
toza a mpona kosala bablage te pamba te bato bakosangana ebele boye te mpo basala baje moko songolo. Je ne pense pas so ezali likambo baje peut-être tolobi déjà kokobola kovanda na biso awa te mpo mokala elongi kozwa nini kuna esenga fo cordon oyo eza esika oyo direction générale la vision efandi fo makambo nyonso ezala makasi na elingo ombe ezali fo moto mde bapare na ye nga na bandi awa na suki awa oyo baba bandi wana suki kuna na bongo nde la vision kotambola etant que président commission daf na kosala baeffort nyonso ko mpe nakoki kosala mpo awa babengi mutu te kozela te ko na kozwa mbongo mpo nalia awa eza te donc yo nde yaka nango donc vu que tosangani ya tokosala baeffort nyonso to préparer la vision na mboka Kinshasa pamba te esika oyo makambo ezali tozala balolenge oyo esengeli banorme mpo la vision ezala na kesi ndenge inspecteur alobi à chaque fois que nous sommes bon pas bandeko basengi biso 1000 francs ata gilet ta pamofu to benga nanu bango non awe comme likambo ya comité directeur et comité général de la vision faisant le la comité africain ya dirigeant donc ndenge to mona ba comité nyonso la commission que daf na biso komba tata ma tata mulimo santo komba tata mwana mulimo santo bolingo misala na kolo jala na bolingo wana de to jala elo gobo to sami beko na tata bolingo misala na kolo jala na bolingo otikande masumu tata bolingo misala na kolo jala na bolingo wana de to jala elo gobo to sami beko na tata bolingo misala vraiment makasi kopesa tosangane toza na fête makasi ya biso la vision ya papa toza na lisano makasi toza na lisano ya monde tosangane lelo tolia ensemble tosepela tobandaki mpe tosukisi na makambo ya papa yango nde ezosala eselo makasi mokolo ya lelo toza na eselo makasi nga batie biso na pojuki pojume esali papa en tout cas eselo la pojuki papa yaka kotonga na sisi papa ti omoni biso papa ti omoni biso na kati ya podiuma tovandi awa kati na lisanga ya papa Simon Kimbangu Kiangani na elongo ya papa Liangenda eza ke esengo eleki makasi tala kaka papa oyo azosala po biso tozala biso bana na ye tozala yango wana ntango tozolia mwa mosuni oyo yasi kopesa biso esengo fo ezala abandaki na biso wuta ebandeli lelo 3 ans tokendaki nango tozongi nango po tosukisa yango mpenza elongo na ye moko nzambe omonanga mama Glodi continue omonanga mama Glodi tozofete 3 ans ya la vision tozani esengo mingi la vision kuti akokisaki
3 ans le 25 mai. lelo nde yango tozofete yango toza na esengo mingi oyo mpe baza mosika bopusana pembeni mpo boya biso mpe tozalaki mosika topusani pembeni tomoni ke makanisa malamu eza kati esika oyo mpona kosunga papa Simon Kimbangu Kyanga libota ye maboko. Merci nasuki wana mpona azalaki nango mpona ngai mama Samba lelo mpona koselebre 3 ans ya la vision yango bomoni biso na baesengo oyo nyonso toza nango kolia komela eza juste kokobe kosoutenir papa Simon Kimbangu Kyanga ya misala po azalaki biso mpe tozalaki misika toandaki koyeba te bikolikambo pourtant topusani pembeni nde tomoni biti na yango antuka bino bato toza mosika boya tosoutenir papa Simon Kimbangu Kyanga na nsima ya la vision antuka bisika nyonso bezwami bopusana pembeni lokola biso. Votre attention. Votre attention, s'il vous plaît. Baluka boy. Voilà, c'est la deuxième. Il y a mis mettre le rôle déjà. C'est où, mais là? Bonjour. Naza mambo ya kati ya la vision. Toza na fête ici les 3 ans anniversaire na biso ya groupe na biso la vision. Donc groupe oyo ezosala mabele ezosunga basantu basi Kimbangu Kyanga ezopesa ye maboko abengi bajeune bapesa ye maboko topesa ye maboko lelo toza na fête tete makasi mpena kolia komela nga oyo 4 mpona modele donc kodo abomi bato de l'homme abomi bato makasi dono kokate nalie oyo kuta esuka tala mbisi monene amukele nana dondi nyonso na dondi mesika maboko kanonde makambo television nde makambo bopekana mafoto na nzambe na bapolo 3 ans babalwana parce que naolia 3 ans nde makambo la vision ndeka bozali komona tozali kofete 3 ans na biso ya groupe la vision yango wana bomoni ti tosangani esika oyo tozali kofete mingi tete yango eza te lilimika ezomonana donc la vision nde makambo yaloba mingi eza te la vision kale makambo esengo eza tellement immense maloba mosusu ekrimi mais oye awa kofete 3 ans ya la vision eko ebanda au début tomandongo nanga kaka lelo mwa moke me lelo tokokisi mpe 3 ans yango bomoni biso tosangani kati na esika okokokipeke fete na biso aplis objectif na biso ya groupe moke tozalaki nango aloba yango wana fete eza makasi toinvite mpe oyo nyonso alingi kokoma membre ya la vision aya kosangana na biso po topesa tata molimo santu maboko osepela makasi mpona fete na biso eza likanisa nzambe
makanisa malamu ekoka nzambe esenga présence spirituelle nzambe eza na biso mpo totomema esanga oyo tobima basi mokoma akoma nasepela ndenge moko mpe kaka mai mpe ndeko toye kofete 3e anniversaire biso na tozolia tozomelela donc sebona esebola vision ndeko initiative eza bien nyonso eza bien sepelisi biso mpenza mingi me totika te topesa tokosinaa betela biso tolo na 21 tozali parmi ya bato na ye abayelaki tolo komba tata ya makinosante tozongisi matondi mingi na feti oyo ya kotalisi toza nango awa na kati ya vision ndenge papa tokoloba wa Papa Simon Kimbangu babelge batunaka ye te yo libo kosala lingomba azongisaka ete na kosala lingomba naza na mbongo mpe kasi nazali na bato yango nde biso bayeli Papa Simon Kimbangu Kiangani ayebisa biso ke toyelaka ye baproblème te me toyelaka ye basolution nde yango tosengi vraimen nzambe asunga biso mpo la vision ekende liboso mosala esalema malamu soki asepeli biso nde toyelakango toza na esengo lelo tokopesi 3 ans na la vision eza esengo monene feti monene oyo tosali esengo ezaki topesa papa maboko pamba te vision ezali molai kotala bainitiative oyo ewuti epai ya cordon maloba atalisi biso ezosenga mpenza tozala uni apart union ezosenga ete tozala makasi na mabondeli pamba te ezali etumba esika oyo bana na nzambe basangani satana abundisaka kaka yango wana fo toyika mpe mpiko na mabondeli kopesa maboko po ete tokontinue vision jusque au bout nde nzambe atie makamiti na ye po ete tolanda oyo nzambe azoloba po ete toaccomplir mission oyo azotinda biso yango alobi na kongoleli bino parti ya nkamba po ete topesa papa maboko tosomba baminda bampule babiloko azosenga po epermettre biso tosala mosala totonga Yerusalem olobi biso tozwa mapamboli tozwasi botondi makasi ndenge yawe ye moko abateli biso mobu mobimba auta na vision ebanda elo 3e année eza makasi na biso te eza mene na ye yango wana toye kozosa botondi mingi toye kocelebre eloko oyo lolenge moko lokola baningani balobi nyonso ekendaka na nzela ya mabondeli sans prière toza susu na lelo mpe ya kosala donc vocation na biso mpo eza vision eza eloko moko boye esukaka awa te ekendaka liboso ekendaka mosika eloko ya malamu yango babetelaka bapeselaka vraiment batrophée malamu mpo tokende liboso yango wana nde eza vision eza eloko moko te te célébrer kaka fête tosuki kaka te na fête mais vision mposana biso ezali bainitiative ya bien oyo bakonzi bapesi babwaki mpa na biso toyambi topesi maboko ndenge toyei kosadere na kati ya vision eza nzela ya kopesa papa Simon Kimbangu na maboko tokopesa maboko na nzela ya vision na bisenga oyo na bitinda oyo azali kotinda biso na ekateli oyo azali kokatela biso lokola devoir atikelaki biso ndenge akei na Congo Brazzaville aya kuta batole ciment barre de fer mpo totongaka Yerusalemi na elanga saison oyo nzambe ye moko mpo afongolaki alobaki likambo oyo ye nzambe alobi etikali mobeko moto akakona aza te soki ndenge afongolaki biso toyambi nde tokopesa na papa maboko vraimen nakomba tata mapeni centre on a revoir na mosika mais lelo biso tokomi na personne l'occasion de fêter 3e l'existence ya union bane banda vraiment nazwi mpena temps na kosala observation namoni eza esanga mopene ya malamu so moi eloko oyo tata ye moko personne atelela liboko ne na kati wana seke biso bana nous sommes obligés ya kozala nsima ya tata elokola nzambe moko aza kati na biso seke biso ye bana tokopesaka maboko mpo tozala makasi ya kosala mosala yango me yoka tokosenga na kati ya lisanga oyo eyokani nde ezala moko e mabondeli nyonso tokosala so mabondeli eza te antoa toresi te mwa protection ya nanga yango wana apart mabondeli eloko nyonso eza te nzambe peso force mpe bapossibilité toresi na makambo nyonso eza mpo tosala na lisanga oyo merci
Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Biso bandeko ya la vision de papa Diangenda Kuntima. Alors tosangani awa depuis 25 mai 2022 la vision tokokisaki 3 ans d'existence. Uta 2019 likanisi yango tozwaki yango. Alors papa Simon Kimbangu Kiangani ayaki ko accepter yango le 22 septembre 2020. Alors premier objectif, première mission au ya pesaki biso ya ko éclairer temple to sala ki yango. Deuxième œuvre na biso to ya ko sala tango sala ki 51 jours na Kinshasa to éclairer ki résidence na ye o ezali na kati ya Mbanza. Alors troisième ou quatrième ainsi de suite tokoma komata nkamba ndenge yemoko ayebisa biso que non chaque fête ya minene tomata nkamba officiellement nanu tozwi date te mais du moins tango tokendaki le 2 janvier esika tozalaki masolo na yemoko nzambe na biso nda ayebisaki biso totiaka minda. Alors tango fête ya minene ezali toyebi toza na le 8 juillet, le 12 octobre, le 6 avril. Avant 3 jours à fête, donc biso déjà misala ya ko éclairer Mbanza ici, place oza molili toti éclairage. Alors to suki peka bongote toza na ba misala OP tozo sala ba etan pe bilanga pe kokota. Lokola nzambe yemoko afongolaki apesi biso batu oyo bazali pe na souci ya misala. Alors boko banda komona ba action na biso. Nde na mukuse objectif na biso ezali prêter main forte à sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani. Assister le clergé de 3e âge et les autres vénérables et pallier na makambo etali ba social et tout ça. Donc ko visiter ka ba papa na biso wana ba mbuta na biso ba bela. Alors biso pe ba membre social na première position parce que lisanga o ezanga social et tambulaka te. Alors membre tango azwami problème tozali liboke toko sungana. Alors tozo senga kaka bato pe balingaka makanisa malamu boya tosangana parce que papa yebisaki biso le 2 janvier biso tomonaka toke tosali minda totie minda tozongi mais papa yeko confirmer biso tozo tonga nde Yerusalemi ba mindo tokendaka kotia papa lobi tozo tonga nde Yerusalemi. Alors likambo wana esalaki biso esengo makasi na yango la vision 3 ans d'existence eza susu mukiete liloba ya nzambe esika na ndimi ke no yemoko papa muta pesaki biso makanisi o alobaki yango le 22 septembre ke no makanisa malamu ndenge joango makanisa malamu utalipa ya nzambe. Alors epanza na mokili mobimba lelo la vision ekoti na Ituri na Bunia, la vision ekoti na Angola tomoni Luanda, Kabinda, Soyo, Mbanza Congo, tomoni pe ba na Poto kuna pe Poto en général parce que ba membre ya Italie bazali ya France et ainsi de suite. Alors Kinshasa pe papa Sylvain Swaleng, papa de la ville a sepelaki pe na initiative a invité ngai na réunion bambuta ezali certain mercredi nde atalisa bambuta nyonso tu ya ville province de Kinshasa makanisi yango pe apesa ngai maloba. Alors tango na pesi ba objectif na biso bambuta nyonso tu babeta maboko. Alors etikali na biso to banda kotambola na ba paroisse nyonso nde ezali groupe oyo eye kopesa pasité na Lingomba. Alors ndenge yemoko papa yebisaki biso ke non asepelaka na bato oyo bamemelaka ye makanisa malamu. Alors papa lobaki biso la vision toza parmi bato oyo tomemeli ye solution. Alors yango abeteli biso tolo ke non ezali lisango oyo ya yemoko parce que tozo sepelisa ye nde tokanga makaka liboke bamasengi nya mabe ezali wana susu banani bolosala nini ya boye na boye tolanda te. Papa lobaki yango le 2 janvier keno bako finga bino bako loba message wana ezali audio te be video o yemeko nzamba zolo bako loba na bino n'importe quoi kasi oyo bino bokozwa bango bakosani bakozwa ngote. Alors bolimba te bosala ya koleka. Alors tozalaka na keti te tango opération ezali parce que
tango opération ezali nde tozosala mbala moko na ye moko molimo santo tata Simon Kimbangu Kiangani. Alors tozala bo moko tango réunion ezali toye tosangani tomonani boye esali esengo toyebani bilongi parce que toyokana kaka na audio mais lelo tomonani visuel. La vision ye oye esengo te esengo. Alors mutu na mutu azwa conscience base oyo boyoki parce que bana jeteki baza dirigeant baza biso moko ba flûtiste tozali. Alors ba gauche bazali SPC Bescoute Faki Koreki tala ninge bazo wele. Alors tozape na bandeko oyo pe bakolinga pe ko soutenir biso to ko sala partenariat. Alors to souhaiter bango ndenge tomoni ndeko na biso papa Beni. Alors yepe asali partenariat na biso to ko soutenir yepe na mission na ye. Alors to sanga na biso nyoso tout liboke po te to sala ya malamu papa Simon Kimbangu Kiangani a sepela. Ndenge slogan na biso elobi tokoyoka ngo la vision le papa Diangenda Kuntima oye oye. La vision le papa Diangenda Kuntima oye oye. La vision le papa Diangenda Kuntima oye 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 oye. Nous sommes les visionnaires de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Alors objectif na biso na mukuse ezali en aidant les autres, je m'aide moi-même. Papa Diangenda ayaki ko rappeler liloba oyo le 27 avril 1991 na Matete. Tout au long ya message na ye ne abimisa kiango que non en aidant les autres, je m'aide moi-même. Alors biso la vision tokoki komona te ndeko azobela to toza wana mpona se soutenir ba paroisse na biso nyonso tout toza wana mpona kopesa ba pasteur na biso maboko. Alors tosangana nzambe alingi lisanga oyo tobebisa te tosala malamu po ete mokolo suka ayokela biso mawa mpona kosadere na la vision eza nango likambo mokie fozala no kaka nkwa luzolo lwa mbote o papa mbanza nkolo yesu abanaki koloba zala no kaka na motema malamu linga misala biso tosalaka na biso misala bino moko bomoni mwa mike kaka ya bambongo pilipili po papa lobi tango oza na souci ya kopesa papa mbenza ayebisaki biso yango na 51 jours na libondeli na ye keno asengeli biso epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani molimo santu keno mutu nyonso tu oyo akozala na posa ya kokota na la vision oyo nyonso to akoluka azwa po ete ntango biso mpe tozwi tokokende sala misala. Alors tokutanaka ndeti na ville province de Kinshasa chaque mercredi na sima résidence na guérite oyo ya bagauche oyo ezalaka kote ya baetan tokutanaka wana oye topesani baposition ozwi baprogramme j'espère se faire membre. Alors eza nango na bacondition ebele te yaka no kaka contacte biso kaka numéro na biso eza wana na bande d'écran benga biso komela biso na WhatsApp et pour la vision epanzani déjà mokili mobimba ndenge ye moko nzambe alobaki yango. Alors place nyonso tozali ntango kobenga biso tokoguide yo na entité oyo ezali po évoluer na la vision. La vision oye oye. La vision oye oye. La vision oye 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 oye. Nous sommes les visionnaires de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani.